Bandeko bokota, bokota, bokota. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. L'air est grave, ma diaspora. L'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Bandeko bozana France. Bandeko bozana France. Ba diaspora congolais à France. Il y a Londres, na kata Grande-Bretagne, na Suisse, na Norvège, na Italie, na Hollande, Luxembourg, na Belgique, bokota, bokota, bokota. L'air est grave, l'air est grave. L'air a sonné, bokota, bokota, bokota. Bo partager, bo tindra betidia ya Insta, ya Inikin. Botine la bétidia tout ya Congo message oh. Ngonga et coquille soulèvement populaire. Occasion n'est pas ratée, diaspora congolais. Bokota, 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 bokota. Bo partager. Ba papi guerre, ba John Image, ba Soleil News. Ba tobo soit vidéo oh. Botine kango na Congo mobimba. Trop, c'est trop, trop, c'est trop. Bolim, ça te soit un message bon. Bokota, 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 bokota. Botini qui la ba famille. Oaza la famille na Facebook. Oaza la famille na ba Facebook ou na Kisasa. Botini qui la ba un message. Oyo, urgent soulèvement populaire. Yangon a belé l'inano. Kolo Mokili, Njakomba Pamba, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, le Créateur des ciels, la terre, peuple congolais, tant qu'on zamba pesa biso mabela zaï, alobali toko mabe esclave ya Roubé Roate, ya Zoete, ya Jatini Ngobilate, ya Ridi Polite Kanambete, ya Bati Luko Kite, ya Mendete, nzamba pesa biso mabela Congo, toko ma esclave ya Félix et Tilolo, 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 le corbeau ererenal, le corbeau ererenal. Ndoki ya mwana mobali oyo. Nzamba pesa biso mabele wana, toza la ba esclave te bande kunanga ya Congo. L'air est grave, l'air a sonné. Lokumu na makila Seigneur Jésus-Christ, RDC, le roi du Congo. Yesu ye moko abuka beglise. Alobi bo komi sinda kwa tatana nga salite. Lelo Congo komi salite. Makila, fulu, ba Congolais. Tozu mboka na biso kitoko. Tobimi be capable. Yako dirije mboka na. Tokabele ango ba tuchi. Na ba kompanyatero kwa ba Félix Etudo l'Antoine. Il est très bourruque de naissance. Matama minene ndoki ya mwana mobalo. Asuba kanambeto. Zoba, zoba ya mwana mobalo tino. Tilo loko kufa mabe. Soki ka papa kimba wazara ki profeta mbokara. Oke nena toalete mitope bima onyoso. Naba fufu, naba ba kanisi, naba bulado kyo yoli ya ka tilo lo. E bima yo tilo lo. Kongo eza ya batu chite. Kongo eza ya batu chite. Eh? Yangona beleli makila ya Patrice Emery Lumbumba. Talo kufa gina 36 ans, mboka na oba teki yango, na famia Tshisekedi, na mwana Tshisekedi, Félix Tshilolo. Na zoksi lokumu, na makila ya Floribert Tshebeya, oba boma na John Nyumbi. John Nyumbi ya boma Floribert Tshebeya. Na zoksi na makila ya ndekonanga kufa Fidel Bazana, babwaka ye, na bakos balia ye, les makila les diaspora les plus courageux Arma Tungulu baboma ye na kanam de konangai baboma Arma Tungulu pe motola pe ba zo betele maboko criminel kanam basali massacre na chingiching 10,000 congolais kanam na James Kabare babomi na mbandaka kanam ba ke ko bomane varis bo chabe na sami badima babomi ba congolais na Kasai plus de 80 fausses communes babomande ko na biso a Kasai
chef à Kamuna Sapu, Bakata et Mike. Ah, de Kunangai. Ah, Zamenangai. Peuple congolais, est-ce que vous comprenez le degré à Congo? Kanamba Tinda, Sokinani, Kanyama, général Kanyama, Baboma, Batona siège à IDPS. Kanamba le leur commis, Kasae. Kanamba commis mon centre. A comme l'autre a chapeau à Mazopo, et le monde a bandé qu'on a battu, à Zosekaba Congolabi, Bosakana qui n'a pas été. Bon, on a na Zubino, de Konabino, Bokalisaka Zalaki Abino, Félix a commis moi à Moussala Nangai, à Kopangusangai, Bakaka Nangai, à Soukola Rangai, Chambre Nangai, Félix et Chulolo, à Soukola Atanarabadra, à Yena Olivier Lemi. Ndoki a moi à Mobali, criminel, assassin. Oh, le Lord a commis, mon amoussa, peuple congolais, c'est le moment à soulèvement populaire. Tolani, Jatini Ngobila, a outi koboma, na yumbi. Jatini Ngobila, wana, moi si ne mama bana na ya, sombela inda kona France, oya congolaise, abala rwandaise touche. Moi sa Jatini Ngobila, azali rwandaise touche ya métis, azali lek ya rouberwa. Est-ce que vous comprenez les dimensions, wana? Yaya ya moi si ya Ngobila, comme on a Sara, abala pe garçon monsou mon fort, azala ki sasa wana. Sara, baleki ya Rouberwa. Yango moni, Rouberwa place Jatini Ngobila etak ke gouverneur. Jatini Ngobila, otoboma, oui, est-ce que peuple congolais, na ebite, hein? Na ebite su, makambonga na zomona, soki bino bo zomona, Jatini Ngobila tumbi, 1500 maisons, plus de 50 fausses communes, bande konabiso bazana Brazzaville, bazana Bolobo, bazana Lukolela, bazana réfugié, motomora kenota la bango azate. Bande konabiso bazali na Kasai, angolais refulaki 160 000 congolais, bango na balala kanaba isobe. Est-ce que yo Félix et Tchulolo, depuis Kanamba Noma yona, okenota la taba de quoi à Kasai? Tozana 428 morts, bandeko bakufana na maluku bakunda bango na fausse commune. Bandeko bakufini turi, bandeko bazokufana beni, na Butembo, partout, le lo Congo komi ya bashebabi, ya bambororo. Bambororo bazwa il moko na Kisangani, ya munene, Kanamba installa bango bayana ba chamo ba bengana ba koko na biso bande kuna biso na ba village Rouberwa na boza komona bande kuna ngai Rouberwa boza komona wana lendi soulèvement populaire de kuna ngai tovani de kuna ngai likamba grave Martin Fayulu azongi abeti meeting na ye. Vous avez vu que le peuple a mis son dingue à Zalaka. Mais le peuple a mis. Pense à Bissot Mindouk. Mate fait la vie. Mindouk a son les alibino. Est-ce que, na Soudan, Batoubazouagi Mindouk? Na Algérie, Batoubazouagi Mindouk? Mais peuple a géré tango, ya Soudan tango babimi. Montatini bangote. Babimi polikola mapa et mati. Mais ma Congolais a mis son bakinoa. Bobimi est belé. O le bozo akanda, bobi ma bobi fayulu, biso to rozonga li susute, to tikalia wa to ketina, boulevard triomphal, to vanda soulèvement populaire, me bande kora bazo comprendre tende konangaye. Le lo zoba ya mwana moba loyo, prokile numbi atini convocation ke Martin Fayulu ake no se représente na parke na bangwa grande sasi ya bakolabo. Est-ce que bakanga a Jatini Ngobila? John Nyumba boma bo frère nanga Floribé Etchebia. Bokanga ya boma na bazana. Asali massacre à Buza du Congo. A boma bato John Nyumba na bataillon Simba. Gédéon, o bobimi sake bolatise effigie il est très oyo ya Kanambe. Il est très oyo ya Kanambe. Est-ce que bande kunanga est-ce que bozoe ba grave wana gravité ya makamambo ka bozoe ba bande kunanga lendi na tongo na bengi président Martin Fayulu
nabengi président Martin Fayulu lundi trobi ni fakende ya honga na zo sa diaspora Londres ya Suisse ya France ya Belgique ya bamboka to na tangi na ba Congo Brazzaville na Angola na Cameroun na Kenya na Uganda partout ba congolais bozali bozola na ngai bo benga ba famille ba bima 1 million à 2 millions lundi sous les botumba banda ko ba pompe ça sous bo buka ba magasin ba chinois bo tumba epela moto ba to bo ya ba ki failu le na dimanche na ngi bino lundi bo bima bande koboti ni la bande kora ba transport ba so mama ba essence ba sala bon direct ba tumba ba buka ba magasin to faite kota to benga na bango okazo yango irataki jura meeting ya failu okazo yango nde kunangai okazo ya kubenga na kanambe yango diaspora le lotoza tokomi minuit vendredi okazo yango yu okazo ne pas raté. Il y a soulèvement populaire. Au cas où il y a soulèvement populaire, il y a un goy au bande konangai. Boluka qui y a un goy au cas où il y a un goy. Bande konazan en direct. Bande konazan en direct. Nazan en direct. Nazan en direct. La nan en direct partagé. Bande ko, bon partagé vidéo oyo. Le collabat va attaquer soulèvement populaire. Lundi biso ba diaspora to bimisa ba famille na biso ba zonga te lobi vendredi samedi ba zo ba quelque chose ba tchango na poche ba zanga ba kokate toza 12 millions de congolais so to tini ba 20 dollars ba 30 dollars ba 10 dollars na ba famille ba bima ba résister contre ba occupant to benga na bango bande konangai to benga na bango soulèvement populaire. Tobengana Félix et Chilolo na Barouberwa Bakende. Nous sommes milliers. Bozu ba Sénat, Bopesi ba Rwande. Bozu Félix a joué parlement à Pes. Mais l'élection ino est salement à Mokibwa Tabino Moro, Bakino, Bande Kulanga, Bana Inekin, IEC, ISA, IBTP, Université, tout ya Congo, Bouzana Congo, Belection, Bomona Yango, Barwande, Bavani, Rubero, Avani, Jamaica, Bunda, Zo Matana, Nabapunda, Nabacheval, Azo Sekaba Congolais. Nde Kunangai. Bazo Sekaba Congolais, Bazui milliers ba Congolais, Nde Kunangai. C'est le moment ya soulèvement populaire. Nde Kunangai. Yo mona wapi Nde Kunangai po ba kunda moto. Basalele prince, basalele mozole, 10 millions de dollars, 10 millions. Félix et Tilo, le peuple congolais. Est-ce que Makamonga na zomona, est-ce que bino tout bozomona na bandak, bandoko bozala kisasa, est-ce que bozomona ngo? Bandeko bozala kisasa, makambo, Tilo, 10 millions de dollars américains pour Bakunda et un mausolée à 10 millions de Congolais. Atabino Mokoba Congolais. 10 millions de dollars pour Bouvan. Est-ce que nous avons Congolais pour en Europe, na Kinshasa, na Bakongo, na Bandundu, na Bakongo, na Katanga, na Équateur, na Kinshasa, na Sud-Kivu, Nord-Kivu, Kisangani, Kindumaniema, de Kaskasa Occidental, Kasai Oriental, est-ce que vous aurez pongi? Bolingi nani angwa libéré binombo kabande kwa Kisasa. Binomutubona Kisasa bolia kanaba Rwande. Bozo zila nini yango bande kunangai. Baninga na Souda bango wana. Bakangi Béchir na 173 millions de dollars randako. Bino bozo tika ba Rwande, Kanamba zali Rwande, Félix azali les ennemis de notre pays. Ennemis na biso lelo ezali Félix et Tshilolo. Na ba Giste Kabuya, bato ya IDPS, bateki Congo. Bato ya IDPS, bateki Congo. Bomona wapi basala mozole,
10 millions de dollars ba congolais tabino moko. Pe ba tiele mo mbongo ba tiele ki so Félix Tshilolo. Ya une année assis si amo na 3 mois. Qu'est-ce que tikali pour de kulangai? Tête balakin. Occasion oyo to MC failo akende. Mot d'ordre peuple moko kozonga te bitumbe bunda mana ba police. Naba militaire to bunda bituma de konangai. Mbadinga na Venezuela bazo résister. Na Algérie bazo résister. Na Soudan basisi makam. Na Tunisie basisa makam. Na Burkina Faso basisa makam. Quelle sorte yaba peuple naba politicien obozozwa makamba Congo ka blague. Est-ce que makamba Congo est un blague? Makamba Congo est un blague. Tout comme il a été à guerre. Population, il fait bazoa, ba diaspora congolais, boti, na ba mbongo, na ba famille, na biso, tout basomba ba essence. Ba tiango na ba milanga primus, ya ba skol, ya ba coca, ba tambo na nango kaze, moko moko, ba pelisi moto, na ba briquet, ba zo bamba na ba kamia ba soda. Ndekodanga le seul moyen, ya ko libérer Congo ana yango ana moyen mosu se zate. Laisse occasion n'est pas raté lundi c'est soulèvement populaire ba diaspora bozo landangai partout bozo landangana ba site na bino na ba télévision lundi ezali to benga na Félix Tshilolo oyo lelo akomi kanamba komi akomi mosantu zoba ya zoé il est très zoé Zoba ako koma gouverneur ya Tanganyika kuna akopie ba diama ba Zoé akomi mbongo Zoé ale azana ngo electro mobuta zo o ya tanga tsaka 32 ans Janet est milliardaire matata poyo milliardaire kanambe 35 milliards de dollars américains ba congolais pona ni to abandonner Congo. Pona ni to teki mboka ba congolais to teki Congo pona nini Rwanda ye wana Félix akena Kigali akitisi avia Rwanda bato basali jeune sud na mboka na bino yo zo avion na bango ekitak Seigneur peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte y a peuple d'âme nangaï, ma congolais, boteki Congo kagaboye, bo abandonné Congo kagaboye, peuple y'a ndenge nini zame nangaï, ba kinoa, bana kisasa, lendi boke la kompanye, Martin Fayulu, bo mbuka ba magasin ba dingari, bo tumba ba pompe essence, bo mbuka, bo tumba ba voiture, botumba babisi nyosu. Botumba. Banjaspora botine la ba fami mbongo. Banjaspora okazo ya ngoyo. Banjaspora okazo ya ngoyo ya soulèvement populaire. Tosi la nana ba Rwande. Okazo. Bana Londres. Diaspora Kongolo bazana Londres. Botinda mbongo na ba famille ba somba ba essence na ba bidon ba tiara bilan ba diaspora congolais ya Belgique botinda mbongo lobi na ba tongo bokena na ba jaso boyebi place bo tiaka mbongo bo tiaba mbongo ki sa se pela moto lese soki ba kinwa bo kiti 1 million modelo bo yamba ki fayi luana soki bo bibika ba na kati bako kima bango moko mbala moko. Trop c'est trop. Ba criminero bazo bo mabato. Bango ne bako yu ba mosantu. Boko lo kanga failu. Failu azo chite bato na en. Boko Félix yo abomisi peuple congolais. Tshilolo ya teki mboka. Tshilolo. Oko kufe beme na yo. Eko se trene ona na mabela kisasa. Lendi peuple congolais. Ebembe ya Félix Tshilolo aleti kololo ife lala liwo bino bozolo kelangai Félix yona kanambe
na Jeannette Kanabe, na Rouberwa, Jama Kabundu, bino tout ba traître, bibembe na bino, bo buka ba ndako ba député na nyoso, bo ziki sayango, ba policier, na ba bana moura ba militaire, bo yebi place ba député na ba ali, na ba ministre na bango na bazali, nani Bruno Tshibala, o moyibi ya mabata na Bujimayi, o ya baneko defa mapa na leba, bo tumba bandako, bo beta ba lance roquette. Trop c'est trop. Hein? Trop c'est trop. Hein? Trop c'est trop. On peut pas accepter. Hein? On peut pas accepter ça. Hein? Et ça, grande humiliation. Hein? Yamona lobi, Martin Fayulu m'a dit, lundi aza kokende. Martin Fayulu, lundi le 6 mai, à cause là, et pas y'a Zobao, John Nyumbi, Soki Nyumbi, Oya Bololo, Oya Mwana Moussala, Yaba Rwande, O Martin Fayulu, Azo Chite Batouen, Toufi ya Mama na yo Nyumbi, Oyo Bololo, Zoba ya Congolais, O esclave ya Barwande. Bo peuple congolais, Bino tu bande koubozo la nanga na Facebook, Bo mobilise bato, Bo mobilise bato, toi, on a besoin de soulèvement populaire lundi, je crois, le 6. Hein? Lundi, le 6, bon compagnie président Martin Fayulu, Kobou Kabapompe sans signos, soulèvement populaire. Trop c'est occasion, yango. Hein? Bon, vana dit, mais yambalo, bon zon anabanda côté. Bon banga, pe ma policier te. Bo banga ba camion bo sa frotter ma banga na ba essence bino ba pa diaspora bo za ba mbongo bo tine la ba famille kuna ba camarade bandeko bazo parce que to si na bango passe ya konge ko si la soki to mi libéré passe ya konge ko si la soki to sa frotter na ba roade na ba accompagnateur do mboka ngwe komika ka do ba kongole bino bo kalisa bino ke ba ronde ba yena Congo po ba tsela bino démocratie tala ndeke ba roule bino. Talanenge Félix et tu l'as roulé bino. Talanenge Félix et tu l'as roulé bino. Oh, ali akaba kanishi na ba buladok. Mole munene ya pono a mai mai. Chilolo, mole munene ya pono a mai mai. Kongo sa ba tuti te. Pour nous, ça, la mausolée, tata, n'a 10 millions. 10 millions de dollars américains. Hein? N'a inane mongwa, inane yoli angona 3 mois. Hein? Peuple congolais, est-ce que, tous a peuple, tous a comprendre, ou bien tout l'inginin? Hein? 58 ans, y'a malheur. 58 ans, y'a tout les lacs. 58 ans, esclavage. Hein? Ba Rwande ba ye ko nyonga biso na 21e siècle pe azawa na komi kolata ba mazopo na ba linete aridi azabe na ngai momemi mbisi na Tanzanie sola mapeka aridi politika na nyama mino solo mino jaune zoba na ba Alexis Tambwe Mwamba Bakengwa donu ba mokola po bobe mina kubandre kibuta ba chose ki tunu bozu Congo pe Congo me Congo ko za libérer soki diaspora s'impliquer diaspora to s'impliquer pour to gagner bitumba o bande ko Algérie ba benga ki ba fami ba bi me boutifika trop c'est trop ba ngongo ba diaspora voisin nga vandia wa abi mon frère je comprends pas. Bino ba zairo wapi na bo zalewa. Ndenge ni bo motive ka ba fami na binote. Biso to tinda ki ba 50 euro ba 100 dola na ba fami. Ba sombi ba koka ba map. Tomoni na suda kuna ba benevola. Bo kani na ba boulangeri. Bo zo soma ba mapa kovadiz. Ba mapa ipik. Bo zo ki no kabila bato ba zana. Na kati ya soulèvement populaire. Ba zome la mwa koka na ebani. Se le diaspora congolais. Bo s'organize na ba quartier tout. Bitumba omone chinois buka magasin na e. Na partout, toti kala kao, po ba comprendre que
Congolais, Belge a tchaka temina ba Congolais, mais Belge a soukaka. Belge a soukaka. Le 4 janvier 1959. Bongo nyama moko a Rwanda, pédia bo. Bonina tira bino kanambe anona, ya nona 7, ya. Bongo na kanambe anona 7. Di koshi loko la songe a boatu. Elongi a batuchi. Abomi Mouzer Ola de Sire Kabila, Abomi Katuma Mwaki, Abomi Saba Kaputu, Bongo le lobino mogoba, Batangwa Katanga Kuna, Bokobete la Kaye Maboko, Raïs, criminel, Abomi Bato Koleka Deuxième Guerre Mondiale. Mon frère, Yangwana, na leke apone bisabino ba Congolais, ba diaspora, to mobilise, na sima failu lendise, soulèvement populaire. Mot d'ordre, pesami pa boketsu wa yambo, na pesi na ba diaspora tu, lendi soulèvement populaire. Occasion yango, mes frères. Occasion yango yo. Tango failu la zokende, soulèvement populaire. Soulèvement populaire, mes frères. Hein? Soulèvement populaire. Hein? Et puis, zobonani, oh, moussa outi kouya na poto, Kofi yo, Kofi la, Kofi, omoni moutou noan oka ngouba, Kofi, yaga kole la papa nan nengo kole la papa na pasabe papa nangai, pasabo kilo nangai, Kofi ko sakana na kongote, sakana na ba malandangombe o ba zo landa yo na Kofi, ko sakana na kongote, sozo kalisako ye, batindi yo mission, oya ko mekabitumbo Kofi, okoki mapoto to ko omoni ngai na ko bimisolo quantité industrielle plus de 50 000 congolais ba ko lando ti na adresse na yo ko sakana na bitumbo te Kofi oh musique elinge banda o sou producteur ya Jibira Monsieur Simo oh le 1er janvier Jibira ko beta na Zénith après Kofi ko boya bo meka. Biso feto sambi sabino. Na contribution, obo sali, oba bomi, ba rosimu keni, ba lemo loto, ba florbe etchebeya, ba fidel bazana, kata vetu mona, Kofi toko sambi sabino, na ba tchala mwana, na ba waze kroro, boko samba. Bolingu bome ma distraction na poto, yo kasu ba malanangombe, na bazo teka kongoli kola soso. Ba responsable mobima boya poto kolandaka moningo na bino mbali bokomi ba mbwa ba zoba to bundi bitumbo to kasaki bo comprendre mais tale bela ba esclave ba esclave bozo landaka kofira mutungu ba escro oya yemeli kanambe ba nzembo ebele bino bo sakana na Congo. Po Kongola komi na dimasyon ya ba Soudanien te, Kongola komi na dimasyon ya ba Algérien te, ya ba Burkina Faso te, mino ba Kofira bozo yaka ba poto, ba tope ba zo landa, ba zo kangaka ba foto. Na mona no peuple moko boy, peuple moko bo nyama, peuple ya ba esclave. Monsieur Simo, yo zala problème na Cameroun, okubwa kambongo na opamba Kofi, soki batini yo na Félix Tshilolo meka okokutana na yango na bino bato tu bozala sima Kofi boko kima ba France wana boko mona kanda ya peuple Congo biso tozole la bato bazo kufa yo zoe la biso ba mbruyema mais oza normalité Kofira oza normalité boye misa Jaberte Jibira amekate po okokutana nango toyo saki bino musique na bine leki ba Congolais a yumbite eleki ba Congolais ba kufi na kasaite eleki souffrance a peuple Congolo ba ero na mama yemo na pedrati ya Kalembele na l'hôpital bonde kuna bangalema ba Congolais ba zo kufa po bazangi chasse a makila na chasse a mai soki bino bozo oka bo bela kada no te bozo mona ke bo somba liwe pa nzambe mais yo Kofi papa lutuma yo na laleti. Papa yo balali, lobi penga na kokende, yo po okende. Bo otike la Kongo nini. Yo na ba wirira na ba waze kruara. Papa yo ba kufa, tabula kufa,
Pepe Ndombe akufa, Bipole akufa, Dido Yongo akufa, Joposer akufa, Jompo akufa, Pepe Kala akufa, Pongolov akufa, Abeti Masikina akufa, do ba mari misa ba do ezole ke la bino teke to kasi boko changer bino boko kasi ke boya na violence boko ta na violence ko boko kuta na la violence awa na kata ba poto boko kuta na na ba violence ya momo na le kaki peuple congolais ba jasura tu bo mobiliser ba famille ba ndeko bazana kisasa lundi le 6 na 9h 10h ba na tu ya kinchasa Bobima, bon compagnie président de la République, Martin Fayulu pour un soulèvement populaire. Bon, quelque soulèvement bitumba. Qui ça, ça est là, là. Qui ça, c'est soit chaos. Bah, Rwandais, bah, banga, bino, bah, quinoa. Bah, Rwandais, bah, banga, bino, bah, quinoa. Y'a on appelle si bande cognos, mbote na Facebook, bon, n'a merci, mingi. T'en as continué vidéo. Na ko continuer ba vidéo na ko lembate na sali ba vidéo bo côté na sali pe ya 5 minutes na tindela ngo papi geni soleil nuni tambo na zo sala mobilisation peuple congolais bo saisir okazo tozana ngo pona libération a Congo ba o nyoso bolaninga na Facebook ba vrai congolais ba vrai zaïrois bo partager ba vidéo na ba Facebook nyoso zana katia ya ya mokili mumba pour mobilisation salima le 6 et ali date ya soulèvement populaire na kata Congo mumba et salima na Kisasa na ba Congo na Dekasai na Bandundu na Sud Kivu Nord Kivu Kisangani Kindu Maniema Équateur Kinshasa ba Congo Katanga na 11 régions le 6 sur l'occasion le kola bango ba bengi Martin Fayulu qui nous s'est présenté ya motulumi c'est l'occasion ya soulèvement populaire pona libération mboka na biso Nzambe abatela bino Nzambe a protéger bino mbote mingi bobo sanate tozali na ndeko na biso Alidor Masamba bo soutenir ye azali député na kati ya Bruxelles capitale eza élection kozala le 26 mai azana la liste numéro 63 na suka na CDH Alidor Masamba, mwana papa Samba, école Masamba, boyebi école Masamba, botina bandeko boza partout, bandeko bazo ba nationalité, ba voter Alidor Masamba, Alidor Masamba, toza ko soutenir yo, honorable camionnette, mbona na pension mbote, Achille Mboyo na Londres, na pension mbote Achille Mboyo, na pension mbote na Alain Koy, a fongoli pe mwa restaurant na Londres, aza ko se debri trop, na quartier Istam Alain Koy ba Congolais bo soutenir Alain Koy place Azali mbote mingi na mama Didier Asuta bon anniversaire ya ma fille bien-aimée abotama lede Eli Bokechu bon anniversaire mama Nzambe abatira libota na biso abatira bana nyoso abatira bandeko tu balandinga na Facebook o bazo partager vive la libération totale de notre pays. Tous en soutien, il y a Banekwala Mukana, Martin Fayulu, lundi, c'est soulèvement populaire. Merci, au revoir, bye.